Mais nazali le lion de la tribu du Jude, pas bavotour pour la dévorer. Nabandi message oyo natindeli ndeko okamwa te na obakiselo ya mbadi nga momo nakomeli yo wana ezalaki ekipe te nga moko mpe ata natangi nakomeli yo na répondre yo mpo aliboma ta mosusu toza mpe na besoin namona bino kala nayokaka bino te nde tobenganaka na bavideo boye namona ata bino. Mais la Chabienne soki amoni ka boye ah lokola lakai mama Ocean Nzambe alola nao nazui te moyen na ndima ye eza te. Botala ba conditions oyo biso tokomi nango. Est-ce que biso toza kaka wana na bandeko na biso ya poto soki bazui ka appel na biso eza kaka demande? Bana oyo balalaka libanda baza na ndako te, baza na esika te. Mais tala ndenge baza kolanda kaka mpo na nini? Ba faire taire Ocean. Biso toa babola te. Nakoli na famille ya babola te. Mais Congo nde loko e rendre biso babola, il faut tozonga bongo na putulu mpo tobundela mboka. Yo kolakisa nga valeur na tendance na yo te parce que nga naleki yo. Mais soki nakomi mpe neti yo Congo ebongi ndeko na ngo otala nga deux fois te. Mwasi alalia otala nga deux fois te mpo ndenge ofinga nga wana otala nga mais na ofinga oso na sisi émission ofinga yo ndeko. Merci na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na ezwi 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 ezali bongo branche moko totia na océan du Congo chaîne ya libération epai wapi toyaka bongo bakongomani esika oyo tobelaka moto ya papa le moloto ekita ezikisa misala nyonso ya leta moyini leta assassin epai oyo to conscientisaka to mobilisaka to sensibilisaka to analysaka tolongolaka peuple congolais la bolema epai oyo tozali bongo kotia litono na nzete mpo ete bobenga yango malamu esika oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste epai oyo tozali bongo basinzili mpo na kobetaka mbela ndenge tokoki kobeta lelo ete toteleme biso banso mpo ete tosunga ekolo wa biso epai oyo totelema ferme fidèle lokola bakuke mpo na kozela lisekwa ya République démocratique du Congo esika oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur oyo aloba na biso bêche fouille ne laissez ni place que la main repasse esika oyo topanzaka na biso mpo ete toali bakongomani mboka ezali ya biso esengeli toloba ezwi ezwi la monte religieuse. Merci encore une fois na bino nyonso oyo mpenza bozali kondima mosala tozali kosala mpe bozali kosunga biso. Merci na ekipe pour la tele États-Unis d'Amérique. Merci na mana na nga nakunya do na nga na États-Unis d'Amérique yanga mokonzi na Angleterre vraiment temps na makambo naza nango ya mwana nde eza koempêche ngai nazoluka mpe kobengo nazozwa te. Merci beaucoup na papa Michael. Ah papa Michael tika Nzambe abatelo na France mama Celestine mpe prompt rétablissement na mama Clarisse Molongani ya papa Alfred na Canada na mboka lipasa na ngai ino ya CNT live. Merci encore une fois na De Bruno mwana mère. Ah De Bruno nayebi te nini naloba na Autriche tika Nzambe alola pambola yo. Merci na mama ah mama na ngai la Suisse mama Nzambe apambola yo na jolie. Merci na mama Dolo. Que Dieu vous bénisse. La Chabienne mama sociale. Ah la Chabienne nga naloba nini chérie ya moto. Tika Nzambe abatela yo. Azala na yo mobokoli ya orphelin. Hey, la Chabienne Nzambe apambola yo. Yapo Merci encore une fois tokobengana kaka kilame plus à 49 bokila lokondo efampe kato bokila lokondo efampe kato Dieu ndeta lotaki etumba Big Daniel Ngenda petit frère Zola Ah, papa nanga kilata. Emmanuel na Toulouse, merci encore une fois. Na papa Toussaint na molonga ni na yo, mama Elo. Merci na Charlie Chobo. Merci na mama Jovi. Merci na bino banso ba mama ya plus 32. Hey, ba mama missionnaire na zanga kamaloba. Tango nyoso na tia mabolongo na zolela ba mama missionnaire na na plus 32. Basi ya nguya. Tika nzamba mona bino loboko na ye eza mokuse te. Bisika nyoso maladi ekoti, bisika nyoso oyo bakobundisa bino na nzela ya bana mibali to libota to misala tika nzambe wana dieu de la bible nzambe ya océan du congo nzambe océan de la presse congolaise amona likambo na bino mpe akata yango vraiment merci na mama na ngai ah mama na ngai rebecca boza tellement ebele désiré botuna na, na australie vraiment boza ebele na mama elisabeth merci na bamama nyonso oyo bozobenga biso merci na le number one ah eloko osalaki lobi nzambe kaka azongiselo ebele mpo biso tozala eloko ya kozongiselo te tobengi yo briske molobo sunga mama celestine nzambe apambola bino partout bozali bamama botelema botelema bosunga biso botelema toza na posa ya kolibere mboka bayike mpe bazoya mpo na kocontrecarre biso mais likambo ya congo etali tout congolais kabuya l'homme puissant sitting Assassin! Criminel! Assassin! Criminel! Kabila ayebi. Etali moke toboma Macron. Non, on est là pour notre pays. On dit non. On veut la Russie. On demande soutien de la Russie. Russie. Vive la Russie. Vive la Russie. Nous voulons la paix. On ne veut pas l'arrivée de Macron. On dit non, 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 français. Nous ne voulons pas la balkanisation. Nous voulons la paix. Nous voulons la paix. La paix. La paix. Que la paix règne dans Macron ozonga na France. Kabila Amerika balango. Biso tu toleli ya Poutine. Biso tu toleli ya Poutine. Merci bandeko banso na banzi bolandi na bokebi bomoni boni boni tolakaki mwa moke oyo tozwaki yango mpe esengaki biso tokita na nzela mpo na kotombola mongongo koloba ete Congo ezali ya biso banso, toza na droit ya koboya tobundela Congo na cause juste. Mais ezali mpasi mpe makambo makambo oyo tozokutana yango lelo, vraiment nakoloba mwa moke na ndenge ya mabe te, ezali kaka babelole bato bazokondane biso mpe bato bafingaka biso. Mais laisse-moi vous dire, nasi nalobi likambo oyo, soki ofinga na ofingo, naza na monoko mpe naza na minu mpe naza na lolemo na mpe na moto oyo eza mpe na mafingu ndeko na nga, mpo na bima mpe na Egypte na biloko nyonso ya Nzambe apesa ye nga droit. Alobi océan awa ozobima na yo na Egypte, bima na biloko nyonso ya baegyptien, kende na yango, mezangisa yango kaka bomoi, pesa bato bomoi. Mais liboso ya bainsense feu dévorant, nabimisaka moto parce que naza le lion de la tribu du Juda, naza aigle, soki olingi okanga nga laki likolo, naza agneau immolé mpona kokufela bacongolais conscient, naza mwana ya moto mpona kolobela bino ndenge nazoloba boye. Mais nazali le lion de la tribu du Juda, pa bavautour mpona dévorer. Nabandi message oyo natindeli ndeko okamwa te, na obakiselo ya mbadi nga momo nakomeli yo, wana ezalaki ekipe te, nga moko mpe ntango natangi nakomeli yo na répondre yo mpo aliboma bino bosakana na bato, mboka ezokufa, voire même ye moko Fatshi na bino azolela sikoyo, azoyeba eloko akosala te. Abi pourquoi naliaki biloko oyo? Soki nayokaki mais te ekomeli ankala kaka, il faut apaye bapokase oyo abalkanize mboka ou ekomeli ndenge ekomela ye. Alors bino bolinga biso tovanda totalaka bino na politike oyo boyeli biso, totalaka bino baintouchable, totalaka bino bato moko boye mpo boyala bakombo bosakana na peuple. Oh, oya liboma ya ndeko na nga, fufu koyeke population nyonso elanda bino ebika lelo. Soki bandeko na biso ebele tokutani na bango bakomi na ngambo ya du progrès, eza mpo nzala yango tosenga soutien. Ebele tokutani na bango lelo la cité, biso voix mosusu, biso voix mosusu, division eza makasi, yango moni toobunda te. Pourquoi? Etuluku ya bato tozalaki na bango na kati ya komba bacomprendre ke baleader na biso baokosa bango. Sikoyo batali ke lokola baleader baza na processus ya kolia bango mpe esengeli bakende balia. Lelo tokutani, esali mpasi mpe mawa. Lokola mama Osaya alukaka kaka kimia, tolobi te biso toyaki mpo toloba, bango mpe baye na message. Mais ntango tokomi kuna, biso toloba Poutine, bango baye na langage ya koloba Poutine te, mpo bango baza na kati ya Félix, mais baza na besoin te ke Macron aya, baza na mpasi ya Congo. Mais lokola baza soutenu par bato ya Félix, bango ndenge baza na bakosepela te. Biso toyaki na drapeau ya Poutine na photo ya Poutine. Sikoyo division ya boye, bino bato bolingaka biso na komba na biso, so boyi bosoutenir biso, bosoutenir biso te. Kabuya kotia image na mobimba, bomona tozalaki détenu. Kabuya tia yango. Basone boma barwande, Kabila ayebi. Basone etali moke toboma Mako. Assassin, criminel, assassin, criminel. Non, on est là pour notre pays. On dit non. On veut la Russie. On demande soutien de la Russie. Loba tokoloba na monoko, tokobeta na masasi. Tokolobe na monoko, tokobeta na masasi. Na banzi bomoni baoyo balati teni wana bayaki kosala marche, ce sont nos frères oyo tobundela bango komba, basere na biso tobundela bango komba. Mais tellement mpiaka eleki na komba na biso, pia piaka pia piaka, tokoma bisengasenga. Baboyi na bango likambo na kokufela moi. Babi: "Maman Océan, tu vas mourir aujourd'hui, on a empoisonné ton enfant." Tala situation ndenge ezokendele biso sikoyo. Totikali nde bomonaki biso toye mutu na mutu na teni na ye. Me bango botali organisation sikoyo, oyebisanga ndenge nini bakocorrompre biso te? Bomoni bango baye bilamba kitoko, bazodéfendre. Me biso toyaki mutu na mutu na lolenge na ye, me toye kokutana. Pourquoi? Parce que bino bato oyo boza na conscience mosu abendi koni o ngai na obundela ndenge na nga, obundela ndenge na ozobundela nini? So obundi na ndenge na yo, soki obundela Kongo te, soki toobundela Kongo, fo biso tozala lolenge moko, couleur. Mais lelo oyo tozobima basemba mpo na nini? Parce que tolingi mboka na biso. Moto aloba nga mama Oseya, otangaka bato ebele, olingi mabanga, nabwaka bango te. Yo kosala mosala oyo bamama missionnaire basalaka, basi wana baosouffrir. Mais soki bavandi, oyo atie 20, oyo atie 10, oyo atie 5, oyo atie boye, ti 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 mwa fin du mois, mama Oseya emonanaki sans na Mpesa. Mama Oseya, mwa 150 yango oyo. Mama Celestine akovanda, avandi, avandi, avandi. Bolanda biso ka bongo lotilike, eh? Courant ya Félix tokokata mpe koloba te. Babosoli mama ye mwa 40, mwa 50. Mosusu Rachel Elangi, nayebi te soki nalobaka nkombo ne bien. Mama na ngai abundi, abundi, abundi na mwa mpasi na ye mwa 40. Babig Daniel Ngenda baosala babise banini, bacharlie Tiobo bakutana makambo ebele, mposa ya kosunga nga mama Oseya na baproblème na ke boye. Misusu mpe bakomi kokeba biso na telefone mpo ayebika so mama Oseya abengi oyo asuka yango likambo. Ekipe epola te, Nzambe apambola yo mpo bawana bazalaka soki nabengi be mama Oseya, tobosani yo te. Tala sikoyo nde mama Oseya akomi ta mosusu mpe nazalaka na besoin nayeba basanté na bino. Naomona papa Alfred te. Papa Alfred ayebi ka a Nzambe mama ndenge azali ya sante eza malamu te. Me mwana nga Oseya ndenge abengi boye, seke kuna na Kongo eza ya kobeba. Tala lolenge botie biso nde bandeko na biso na Poto bakomi ata kobanga bonjour na biso. Ta mosusu toza mpe na besoin namona bino. Kala nayokaka bino te, nde tobenganaka na bavideo boye, namona ata bino. Mais la Chabienne, soki amoni kaka boye, ah, lokola alakai mama Oseya, Nzambe alola nao nazwi te moyen na ndima ye eza te. Botala bacondition oyo biso tokomi nango. Est-ce biso toza kaka wana na bandeko na biso ya Poto? Soki bazwi kaka pene na biso, eza kaka demande. Ebongo tondima eloko ya bongo? Bafamille ekabwani, ndeko moya yambanga eza te mpo yebi soki Oseya benga bo eza demande. Grand frère propre Montana na plus 45 wana aza ya na ngai, yaya ntongo azalaka te, c'est mon grand frère. Mais lelo ta mosusu boye abengi Oseya ndenge nini? Ah, Oseya na koti mponi bakomi bongo parce que ayebi kaka na nsima nango Oseya obeta mwa matolo. Grand frère propre Montana na plus 45, sans yo mokili Oseya eza molili. Papa Alfred na nga okokoma boye, tokomani donc ekomeli biso pasi. Papa Mikael, mutu ya train ya Océan de la presse congolaise na équipe mobimba, tozalaka na mposa koyeba basanté. Lomams na ngai, le grand Nzinga Nkuvu, Big Daniel Ngenda, Charlie Chobo Kilata, bandeko na biso. Me sikoyo tellement toza na kati ya lifelo, soki nabengi ka JKM boye, eloko ya liboso motema ebeti tumpa. Oyo demande te, oyo oyo demande te, oyo omaka naza na mosala naza. Mais comment bokotia biso bo Kabuya aza na besoin ta mosusu ayoka mpe bino? Me likambo ya kozanga, tokóma bato ya lokoso, tokóma kosenga, tokóma komikosela kutu maladi oyo bambi mpe abando pa ngai awa. Likambo ezoki mpo bino bato borendre biso bongo, bosoutenir biso, tosisa likambo oyo, tozala bato. Prenons l'exemple lelo tokiti l'ambassade, bato baotelema mpo baencourage biso, me bakiti te bango na mituka baotinda biso. Ah, likambo yango ya kozanga oyo, mama bokende otelema vraiment na Tshangu, bokende otelema na Tshangu, baempêche Macron. Me yo na mutuka siko moto ozotindaka etelema na Tshangu, mwana mama no na tata nyonso babeti ye masasi, yo moto okoremplace ye na libota na ye. Donc les choses qui passent dans notre pays, c'est regrettable, mes frères et sœurs congolais. Eza kaka mpo naza congolaise. Soki nazalaki na nga moitié moitié, ebelaki elanga nga mpe moitié te. Mongo ya basankusu de père et de mère na lilangi naboma te, kasi boyebisa nga na okima wapi? Nakokima nde na Congo central. Eza kaka awa na, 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 na Congo te. Navai na nga kuna na KM 3 na Cafe Sila. Navai na nga. Mudiaka mankondo ya munu. Me kasi Congo kaka te, nakokende wapi mpo naza na nga angolaise te, o oh, moitié rwandaise te, o oh, moitié soki putulukesu te. Nazali mpenza congolais ya congolais. Na papa na mama, sikoyo boyebisa nga nakobundela mboka nini? Ah, ne mona nsema ayaki na raison. Tiela nga na video ya ne mona nsema 2006. Baluba bakozwa kimokonzi plus tard. Ils sont tellement tribalistes que lelo soki bazwi eh, mo impe chimperium soki bazwi yango lelo mboka ekopanzana. Muluba azali trop tribaliste. Tokoforme ye liboso plus tard akozwa kimokonzi kasi lelo te. Mais ba ndeko na ngai na ba Congo ekufi. Congo ekufi. Mais nga nazoloba kaka mana na ngai na kunyadola ngai. Ah, Nzambe alola ayebi bo regretaka te. Mana na ngai azalaka so tobengani bwaleli. Abi mama oseya. Ah, mama oseya. Nzambe ayebi. Ayebi mpo ani atilaki biloko wana. Tokokumisaka ye emata ekita dita babe ifoku yo moto kolelaka te ocean na nga mama oyo osala eza monene bitumba mosusu ezali ntango bolinga bosunga biso eh. Frappe nkolo ekoya yango nayebisaka bino botelemaka na mabondeli bomonaka likambo ya kongo na lisu pamba te botelemaka bozala basi mpe mibali ya priere ya solo ya lokuta te parce que bakofrape bino mpo eza likambo ya kongo botala bamonde entier ko ndenge ekangami na kongo Botala nde bazo soutenir Kagame mpo bango bazwa minerais. Botala ba alliance oyo Kagame azosala na ba mboka mosusu mpo oyeba valeur ya mboka na yo, mpo oyeba valeur na yo ndeko. Komona te soki osengage na likambo ya Congo, ndeko na nga azala na mabondeli. Soki nga nazalaki na mabondeli te, me naleli mwana nga. Medecin akei alobi non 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 non. Mwana oyo balingi baboma yo, napesaka kaka kisi oyo esalaka 3 séances. Médecin lelo alobi te yo balingi baboma okende osalisa ba examen. Salisa ba échographie, kota ba radio, salisa ba examen makila. Abi yo pe balingi baboma po mwana nga aspiré poison. Il a quoi? Aza na ye eloko te, chantre bato ya Nzambe. Azotambolaka kaka mpo na koluka vie mpo mama na ye mikaba mbeka. Moyen asunga bango ezalaka te. Bana balalaka libanda, baza na ndako te, baza na esika te. Mais tala ndenge baza kolanda kaka mpo na nini? Ba faire taire océan. Mais tozotika te. Tolobi eza nde likambo ya Congo, bwalu baditunga, ekolo ba changeaka te ndeko na nga. Ata changer nationalité, bakoyebi biso d'origine. D'origine, poni babi d'origine. Yango biso tozotelema. Ba mama botelema, le 8 mars tokomona bino botongi maputa, bolati yango ba taille basse, olakisa biso tatouage, oyo loba ferre, Tattoo ya diki diki, lakisa biso ya mokongo, olakisi, lakisa ya mabele, okolakisa. Surtout lokola Suzy akufi boye, Kokodioko akufia, tokomona midele oyo tomona te. Mais soki tobeli ba mama conscient, boya tobima tokende kobunda etumba. Wana kaka mama Oseya abimi lokola moto ya liboma. Wana mama Oseya akomi koloba kaka lokola zoba la ba brino wana balabala. Bo soutenir pe mama Oseya yango bozotiola nga mwasi ya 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 boye. Mama yo olingi nazala lolenge nini? Papa olingi nazala lolenge nini? Nga so nakomi zoba boye eza mpo na nation congolaise. Papa na ngai il a fait directeur provincial ya Ofida. Papa aboti nga. Biso toa babola te. Nakoli na famille ya babola te. Mais Congo nde lokola erendre biso babola, il faut tozonga bongo na putulu mpo tobundela mboka. Yo kolakisa nga valeur na tendance na yo te parce que nga naleki yo. Ta mosusu oyebi nga bien te mais jour oyeba identité na nga ta mosusu okamwa oh eza nde ye. Po ta mosusu babenga yango CA de la presse congolaise. Po ebele nde bayebaka te. Mais bakoyebi so mwana mwasi ya bonne vie ya merci. Mwana mwasi akaba biloko epa bango bayebi nzala te. Tolia Thomson te o. Naye kolia ngo na kimukolo. Nga nalia fufu te o. Basoso na bino ya bibemba dule epa na biso tolia te ezalaka nde biloko ya kokabela bana misala na bato. Biso tobandaki kolia ba bio. Mais lokola Congo to comprendre que biso tokomi ba irresponsable, tokomi ba ichwa ntomo. Congolais aza na droit te ya kobundela mboka na ye. Toloba te, toloba te. Bakomi ko maltraiter biso division ya lolenge oyo. Bandeko na biso tozalaka liloba moko, tobundela Congo lelo soki bakei. Bana souci ya mboka na bango babimi. Mais baye na camp nini? Lolenge moko boza division. Boza diviser plutôt la poto. Tiela ngai! Kabuya l'homme puissant video ya ndeko na nga. Na molimo akosimbaka bato tokoboma ye soki bosimba boketshu na mboka oyo moko auti obetama sikoyo awa bino bato baosinda bino baagresaka bato ando beta bino sikoyo nyama bino bakanisi nini bino bakanisi bato nyonso bakolia bambongo ya félix nyama baoteka mboka na biso kuna bino bakanisi biso toza bajouisseur biso totia bavi na biso ya danger yo nyama tokoboma yo oyo nyonso azwi na molimo akosimbaka bato tokoboma ye soki bosimba boketshu na mboka oyo moko auti obetama sikoyo awa bino bato baosinda bino baagresaka bato ando beta bino sikoyo nyama bino bakanisi nini bino bakanisi bato nyonso bakolia bambongo ya félix nyama baoteka mboka na biso kuna bino bakanisi alobi nini abi bosakana biso te moto akosimba boketshu bokasi biso so na poto tole mboka félix mibime na poto bwana longueur d'avance te boza plus nzala koleka biso il faut bofelicitaka biso na kinshasa toboya kozala corrompu il faut bofelicite biso na kinshasa totikali ti lelo tosengaka ata charlie eh, ata alembi ngai mokolo akozwa kopesa ngai la chabiene eh, ata natungisi akopesa ngai mwana mare de brino eh, natungisi natungisi akobwakela ngai ata mwa kama bosepela na biso tobunda komba ya verite Mais tala bino, soit disant la longueur d'avance. Bolei kaniaka, oh my kambia, oh chobo bana poto. Eh eh pwa. Eh poto bozonga nda bo souffrir. Mwana poto ba corrompa yo wapi? Bana poto biso toyebaka à l'époque. Ba corrompre na nini? On suppose que la longueur d'avance. 4 saisons. Mais ba corrompre bonga muta 2 saisons. Oyo nakolia melio. Ba corrompre nga te. Race de vipères. Ndeko na biso Fally Ipupa Kabuya tcha ndenge du progrès etumbaki nini na ye. Tage na ndako ya Fally Ipupa bozomona très cher internaute toza na Ngaliema donc nous continuons ya koinformer bino toujours en temps réel voilà voilà donc voilà batiaki moto batumbi Voilà, toza awa na kati ya ndako ya Fally. Fally Ipupa Aigle, place bongo ba militants ya UDPS oyo babengaka ba du progrès baye kosala trouble bapanzi mituka. Chef, yo explique biso batie moto ozomona. Uh -huh. Enoch Binta reportage. Voilà, bozomona. Basali sabotage. Mituka eza ya kobeba. Mituka eza ya kobeba. Bebisi bebisi awa. Okozwa te likolo. Likolo ebebi. Moto. Batie moto. Gloire au Seigneur ekota epela ah. makasi te bozomona. Batumbi, batumbi ndaku ba vitre. Babongisi na chantal. Eza cassé. tozo pose question fali azali musicien oyo tosepelaka na mosala asalaka na mboka na biso bozomona nde babebisi bozomona ndenge basali trouble basali sabotage partout bozomona sabotage oyo basali na ndako ya fali donc euh, otala bino moko nde basali sabotage toza awa na ndako ya fali Et lelo pe du progrès bazo ya bango mama na pillage. Po du progrès tosi tolobi eloko ya. Tosi tolobi eloko ya bino du progrès ba assassin oyo. Bande de kuluna oyo bato ba obokola bino tobandi koluka bango. Toko rendre bango justice. Totala nanu du progrès nde ba pillaki yango lelo. Na bakiti du progrès ekufi. Du progrès ekufi base ekoteli bango. Ozomona nde baobimisa biloko pillage babotoli bango nyonso nyonso babourete ezobima Nakomi na ngai na suka pasi mpe mawa parce que lelo na boulevard na biso du 30 juin mama na accident euti kosala makasi ezalaki nde ya motuka ya mampa population balobi feti likolo ya feti botala bino moko ndenge peuple bakomisi biso. Kinshasa na problème tala tala ba Beyoncé tala degre moto akufi te bato ba Beyoncé bakomi ba mama mapa tala awa tala oyo ba Beyoncé bakomi ba mama mapa ba Beyoncé oh, yo nga asali mosala kende yo mapa kuna yo kende yo mapa kuna mapa kuna nga naokende nga nasali mosala naokende ngaliema eza kuna topisi moto nga naoza hôpital yo ozokuna mapa kuna yo mapa kuna moto babionse mama mama mapa biso ntango tokokola biloko ya pillage tolia yango te ekota na ndako na biso te wana ya na biso pasteur papa alobi yo oza homme de dieu ya na biso akweyisa alobi biloko ya pillage ekokoba papa alobi na ndako na nga biloko ya pillage te Idi Amin père son âme azala garde corps ya Savimbi pire vie na biso wana biso tokokola mwa nini boye banda osepela nga makasi nga akola kitoko akosakana te babote oyo ntango mosusu ezosilaka ndambu ndambu boye eza mpo yango bampiaka banini mais soki nakomi mpe neti yo kongo ebongi ndeko nango otala nga deux fois te mwasi alalia otala nga deux fois te mpo ndenge ofinga nga wana otala nga mai na ofinga oso na sisi émission na ofinga yo ndeko nga ontole ngo ya imi ntoliso mama aja awa te yanga bongo mama aboti nga mama aja awa asalamu alaikum ya bamizema afula nga totoyo kaka moninga bowe bonyango nyango na likambo ya kongo soki otelemi mabe na koexplike yo mpo oza motu ezosala te bakoko ya lumumba merci encore une fois mpo namoni soutien na bino merci ah ndeko yango obenga nga la présidente na okoma soki tobundeli mboka esili tokozwa baposte ya bien mpo todirige mboka na lolenge ya bonzambe kongo elata lelela yango ya sika kabuya kobosanaka te ata nasilisi ata nga nasengi te quel bilan le peuple d'abord wana eza nzembo na biso na océan du congo oyo tokokende yango ti mokolo congo ekozwa libération mpasi mpe mawa bandeko na ngai tokomi okende na biso na suka bino moko bomoni pain victoire bato bawela oyo ya ngai oyo alobi te ngai nayoki etala maladi e bome mapa na maladi ayeba ye destination te mpo na nini tande badimine biso sikoyo boye bino bosepela boye yo kolinga ndeko no kongola vivre lolenge oyo accident moko soki eye mafuta mbila ekwei ayibi biloko me atiki ebembe estce biso tozalaki na motema ya boye biso mawa nde ezalaki liboso nani alongoli biso mawa oyo n'est-ce pas félix ata azokosa na liboma mpo alobaki nalembi 48 heures nakende n'est-ce pas félix botala eso eloko ya pasi na motema botala acte oleki ya bahati asali bongo tosukisela biso wanaorganisaka fete we juu useme vile hata nikawaprometre unasikia hata nikakuprometre au sema sema amukukula ulikia kulapo ulipana ngapi ulikotize kwani mlifaa fete kabambi atukukumi uko na discuter na nani wewe waniambia Serge Sawa, merci mama. Ngoki bien. Wende bien, unapata sasa. Unakula. Unakula. Nasukisela nga ah, soki bino bosepelaka na makambo oyo baoswana bato oyo baopose ye baquestion amati tension ti abeti ye mbata wana abeti ye mpo aza leki ya bahati moto na mwa azongisa ya te mais soki ezali nga nasali yango boye nde bolingi totambwisa mboka na biso ah soki kongo yango eza boye te baboma biso nyonso yango omoni biso kabuya ozongisa video ya sitting osukisa na quel bilan nde tobimaki tolobi mpo na congo baboma biso mais soki bosoutenir biso lisusu tokosala koleka oyo tosali lelo vraiment boza telema ebele oyo bolandi biso nzambe apambola moto nyonso oyo abimisaki ya moke mpo na kosoutenir biso nzambe apambola bajournaliste nde naza bola azoyoka mpasi kabuya aza témoin tokimi bajournaliste Ba journaliste tokimi bango. Bato ba accompagnaka biso na combat. Bomonaka bango bayaka poni topesaka bango coupon. Moto ayebi mosala oyo. Mpo na Congo journaliste bafutaka ye te. Ntango bazoya soki baye na manifestation boye topesaka bango. Mais tellement mbongo ezalaki mokie. Tolongwe. Est-ce que boye eza malamu? Mais bomoni ndenge ndeko ya Bahati abeti moto ala mbata. Boye nde bolingi Congo. Nasukisi na pasi na motema. Merci na bino banso. Ingeta ingeta na bana mvuluzi. Merci na yo Kabuya. On ne change pas l'équipe qui gagne. Babakisela ko mosakoli. Merci na Gloire Ngoma. Misape électrique. Ah Gloire, Nzamba pambola yo. Merci. na Mamour d'Angola na mokiteno Florence euh, Matondo Mido. Prompt rétablissement na Pape J directeur ya recherche mpe stratégique mpe sango mokonzi para bemission ba biso toteleme biso banso mpo na kobundela Congo ndeko kolala te Congo eza ya biso bondima kaka ndenge tokocontinue boye kasi mafingu ndeko na nga soki ofingi tokofinga yo ah kabuya l'homme puissant est ce que bamoni muzitu na bandundu yo moto empeshaki asala te kabuya sukisa la video oyo nga nake na nga bye. Le peuple d'abord. Quel bilan? État de droit. Quel bilan? Déboulonner le système. Quel bilan? Union sacrée. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Où, où veux-tu amener le Congo, Fatshi? Avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu. Où, où veux-tu amener le Congo, Fatshi? Avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu. Le peuple d'abord. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Déboulonner le système. Quel bilan? Union sacrée. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Où, où veux-tu amener le Congo, Fatshi? Avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu. Où, où veux-tu amener le Congo, Fatshi? Avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu.